Donc tos'abonner biso tout chez Mokonzi Officiel, okozwa bainformation nyonso ya baartiste na biso bolingaka. Karine Mokonzi la baronne, na ye lisusu tokobunda na nzoto te. Big up fire, boom, boom fire. À Karine Mokonzi, c'est juste un big up de la part. Karine Mokonzi la baronne. Boyoki ama. Culturel, toye mpe côté politique, donc tos'abonner chaîne yaka moko YouTube chez Mokonzi Officiel. Pour une chaîne diversifiée, avec plusieurs programmes intéressants, choisissez chez Mokonzi Officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification pour ne pas manquer les programmes de chez Mokonzi. Ici, nous avons le programme de cuisine, nous avons le programme de maquillage, nous avons la culture congolaise, nous avons l'actualité, nous avons plusieurs programmes chez Mokonzi Officiel. Alors, devenez abonné, pas seulement abonné, devenez aussi des membres chez Mokonzi Officiel. Abonnez-vous et cliquez sur la cloche de notification. C'est ça. Nga nayebi na nde eza balobi kuna nga nalingaka. Mokonzi Gi Mokonzi ye wana. Omoni mwana bino. Tembe nde matikali. Ye pa tia ete nana quadra pa tia etembe nana quadra omoni bebe. Biso bamama mibimba Nga aswanisanga ndeko na ye ya na nga quadra aswanisanga malgré ondima ye te. Malgré andima ye te, mais loko toa basemeki nga oyo leki na ngai biso makasa yaki Mokonzi amona ye ya na nga tembeleki amona ye siko lelo. Bebe tata tomoni mazaki. Nzambe akomisaka biso se tofungumisa tembe bango baoboya mokili na ye na bebe na. Nzambe vraiment aza Karine na bitumba yaki Nzambe. Tebe bakoka ete mpo ye aza mpena leki ya koko ya mpeve ya lo, donc bokende kuna, me nga Nga namona mapasa. Nga baza. Nga mapasa yaki yana nanga mpe na besoin de bébé pa. Baluka na bango balingi. Na ye na Nde mapasa. Sala mama. Moko. Nga mpe naozwa mapasa na ngai napesi deja moko nga mapasa basi kaka ya basi mibale. Mibale ozwa yaya na ye na bango mpenza ebele. Nga moto bachinois moto basimbi ambassade. Nga nazwa mibale. Bachinois. Ya nanga abi aosunga ngai so nalembi abanda koedenga. Natika na bango babebe 19. Nga ozwi mibale. Yo ozwi mibale, nakotika bango 17. Voilà. Bato mosusu baya kozwazwa. Baya kozwazwazwa na bango ti oyo ezala na facilité naye na mipinda ya bana. Kupela babebe. 20. Enga bomela ya mapasa mibale. Tembe. Ya na nga nde quadra tembe si. Omoni makambo mosusu tolobela yango, tolobela mwa mokie kaka, ezalaka mpe boye te na kimotema mabe mpe boye. Likambo nini yango esilaka te, bofingana yaki Mokonzi ya Karine. Yeki siko banani abezaka na fantaisie. Bapampers wana, bapampers wana ya pembeni yango mpe ya lokuta. Ya lokuta oyo. Na banini wana na bamafuta wana. Bapampers oyo bapakolaka mwasi mwana te na système bamafuta yango na comprendre te. Sikoyo babani so te, nga moni foto oyo ya sikoyo namona kopi ya solo. Aza na bango ebele, azo ebele. Te, po kaka ke mwana tali mwana moke, nga mpena noko na ye napamboli mwana na nga. Mwana nkasi na nga ya danger, nabondeli mpena na mpeve ya longo. Donc so bobundisa mama na ye, papa na ye, me ye bokita na sa mabele. Mwana nalobi bobundisa Karine, bobundisa tata na ye, me na reta botya mito na bino na se. Omona wata bino botia mpe nga noko na ye Guy Mokonzi Henri Kibingo, el véritable du monde au grand océan, Fumu Diata, Fumu Diata, autrement dit l'homme du troisième jour. Michael Jackson. Tala, balobi ye moko etabi bokolia pao. Bokolia pao. Abi kolala mabele. Bokolia pao. Te balanda na bokari basalamaka na bango nde baswanaka, me na mwana nkasi na nga, soki boyi mpena bomona bino bomona kindoki kico nanga, sikoyo nalakisa bino kibonzambe okutana bomona te bana bobotama na vie. Bomona nga mpena nafandeli na tolo mpena na elamba pembe, oyoka mpena ata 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 nael. Basi bashishaki yango, nayeli bango 20 bana. Nga nazola wana ya mibale ya na. Oyo papa na biso aza oloba bana na soki balekaka bango mpe te, balingaki balobela te. Eloko kaka alekela bango, apesaka bango mama 1 1 ifo ezaka makambo te, bakokotika bango te mpo bayebi ke so batiki baolia so ba 1 te, eza bakope na bango. Ya cope na bango. Me bazali mitema malamu te. Omoni moninga so mpe aboti, ata kaki nango elekaka, botika. Oyo akalikela bango deja bazozo bajojo bena kalikela bino che. Ayani kuna te. Oyo nyonso bakofinga aomona ni pete chance aotanga nde bacommentaire. Te ye akipaka. Moto oyaki so ayelo oyaki taka yaki na femme na ye, na semeke na ngai, na mwana biso, na mujakina, na jala mama saloti mosusu tofandi na biso abolo baso. Oke, donc heure oyo ngaka nde mfuma. Ba 1 heure, 2 heures botiki ndako na. Tiki na tiki na nga ndako na nga, nayaka na bana kosamise. 1 heure combien? 1h49 toyena biso basala mati. Tozala na baventure. Toyekombo telengi, tosepeli, tolie. Tomeli. Mbala nsima nde ozala na journée yango, biso toza kozela mpe bayaki elongo. Toyende. Ovandi elongo mpe sikoyo tozozonga, me mbala nsima ozala na moi, osala yango bien bien bien. Noko aye lisansi, noko aye. Noko amemeli ya mwana kasi na ye, c'est bon. Ngai nayebi. Milia Bonzenga, la Saoudienne de Paris. Nene ya Kelokelo, Kongo ya Ani Kelokelo. Christelle Fernandez Macron. Junior Kila Max Yaya. Champagnard na Suisse. Bana membre ya bino yango oyo. La Chine. On est ensemble. Blandine Omari, la présidente internationale. Valentino, le big manager. Kabana Mokoche, meilleur buteur. Chez Sac. Eyenga, Yaya. Maman Fatou Ilunga, maman autorité. Anel Kabafosset. Beauté d'image. Jazz Kafou. Karine Chitenge, Yaya. Mario Semunga. Israël Sarkozy. Milton Sosa. Ciseaux d'or. Gladys Emonzi ya petite sœur. Ludovic Roi Manitou. Tete Ngai ya Maréchal Evita. Poisson Mobutu. Ya na nga quadra aswanisanga malgre ondima ye te. Malgre na ndima ye te, mais lokola toa basemeki nga oyo leki na ngai bibiso makasi ayaki mokonzi amona ye ya na nga tembeleki Tala. Amona ye sikoyo Lelo. bebe tata tomoni emazaki. Nzambe akomisaka biso se tofungumisa tembe bango baoboya mokili na bango naye na bebe na Bakoka ye te mpo ye aza mpena leki ya koko ya mpeve ya lo, donc bokende kuna, me nga Ngabela namona. Mapasa. Nga. Nga mapasa yaki yana nanga mpe na besoin de bébé pa. Baluka na bango balingi. Naye na Nde mapasa. 20 Sala mama. moko. Nga mpe naozwa mapasa na ngai pa napesi deja moko nga mapasa basi kaka. Ya basi mibale. Mibale ozwa yaya naye na bango mpenza ebele. Nga moto bachinois moto basimbi ambassade. Nga nazwa mibale. Bachinois. Ya na nga abia osunga ngai so nalembi abanda koyedenga. Natika na bango babebe 19. Nga ozwi mibale. Yo ozwi mibale, otika bango 17. Voilà. Bato mosusu baya kozwazwa. Baya kozwazwazwa na bango te po ezala na facilité naye na mipida ya bana. Bela babebe. 20. Enga bomela ya mapasa mibale. Tembe. Ya na nga nde quadra tembe si. Omoni makambo mosusu yango tolobela mwa mokie kaka, ezalaka mpe boye te na kimotema mabe mpe boye. Likambo nini yango esilaka te, bofingana yaki mokonzi ya Karine. Yeki sikoyo banani abezaka na fantaisie. Bapampers wana, bapampers wana ya pembeni yango mpe ya lokuta. Ya lokuta. Na banini wana na bamafuta wana. Bapampers oyo bafungolaka mwasi mwana te na système na comprendre te. Sikoyo babani so te, nga moni foto oyo ya sikoyo namona kopi ya solo. Asala bango ebele, aso ebele. Te, po kaka ke mwana tani mwana moke, nga mpena noko na ye napamboli mwana na nga, mwana nkasi na nga ya danger, nabondeli mpena na mpeve ya longo. Donc so bobundisa mama na ye, papa na ye, mais ye bokita na sa mabele. Moi lolo nalobi bobundisa Karine, bobundisa tata na ye, mais na eta botya mito na bino na se, omona wata bino botia mpe nanga noko na ye Gi Mokonzi Riki Bingo. El véritable du monde au grand océan, Fumu Diata. Fumu Diata. Autrement dit, l'homme du troisième jour. Michael Jackson. Tala, balobi ye moko etabi bokolia pao. Bokolia pao. Abi kolala mabele. Bokolia pao. Te bana na bakali basalamaka na bango nde baswanaka mais na mwana nkasi na nga soki boyi mpena bomona bino bomona kindoki kico na nga sikoyo nalakisa bino kibonzambe okuta na bomona te bana bobotama na vie bomona nga mpena nafandeli na tolo mpena na elamba pembe oyoka mpena ata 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 nael. Basi bashishaki yango nayeli bango 20 bal. Nga naozala wana ya mibale yana. Oyo papa na biso aza oloba bana soki balekaka bango mpe te, banga mpe balobela te. Eloko kaka alekela bango, apesaka bango mwa ma 1 1 ifo ezaka makambo te. Bakokotika yango te mpo bayebi ke so batiki baolia so ba 1 te, eza bakope na bango. Ya cope na bango. Me baza nde mitema malamu te. Omoni moninga so mpe aboti, ata graki nango elekaka, botika. Oyo akalikela bango deja bazozo bajojo deja kalikela bino che. Ayane kuna te. Oyo nyonso baofinga aomona nde pete chance aotanga nde bacommentaire. Te ye kitanga. Moto oyaki so ayelo oyaki taka yaki na femme na ye na semene na ngai na mwana biso na mojakina na jala mama saloti boso biso tofandi na biso abolo baso oke. Donc heure oyo ngaka nde mfuma. Ba 1 heure, 2 heures botiki ndako na. Otiki na tiki na nga ndako na nga nayaka na bana kosamise. 1 heure combien? 49. 1h49 toyena biso basala mati. Tozala na baventure. Toyekongo telengi, tosepeli, tolie. Tomeli. Mbala nsima nde ozala na journée yango biso tozozela mpe bayaki elongo. Toyende. Ovandi elongo mpe sikoyo tozozonga me mbala nsima ozala na moi osala yango bien bien bien. Noko aye noko aye. Noko amemeli ya mwana kasi na ye, c'est bon. Ngai nayebi Bienvenue chez Mokondi officiel. Ici Mboka Revino, le général de la Chine. Avez-vous des publicités? Voulez-vous promouvoir votre entreprise? Avez-vous des produits à vendre? Avez-vous besoin de faire des publicités? Contactez chez Mokondi officiel. Nous allons faire pour vous des publicités de qualité et vous ne serez pas déçus. Contactez chez Mokondi officiel. Sepela TV eye na makambo ya sika lisusu. Oyo bachaîne ya France eza na kati, bachaîne ya Congo eza na kati, bachaîne ya Londres eza na kati. Olingi omona makambo ya politike ya sika, o parti AA eza na kati, o parti BB, o CFAIO eza na kati ya Sepela TV. Bouquet komi kaka ya moke boye, otie na poche, voyage nango, okende partout olingi na bouquet na yo ya Sepela TV. Sepela TV, mema biso ndenge ozomema biso wana kaka machine madakadaka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Donc tosabone biso tout chez Mokonzi officiel, bokozwa bainformation nyonso ya baartiste na biso bolingaka. Karine Mokonzi la baronne na ye lisusu tokobunda na nzoto te. Big up fire, boom, boom fire. À Karine Mokonzi, c'est juste un big up. Karine Mokonzi la baronne. Boyokini. Culturel, toye mpe côté politique. Donc tosabone chaîne yaka moko YouTube chez Mokonzi officiel.